Oh là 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 là. Bonjour, bonsoir, bonjour, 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 bonsoir. Shalom, shalom, shalom à tous de Dieu. J'espère que vous avez bien Angolu Nzambe. Biso kaka boye kaka. Kaka boye kaka. Kaka boye na musala oyo tozokoba se kokoba kaka. Ma changement moko ba fekatation mususu eza mwa libanda. Eloko nini na ngana lopela bino mokwalelo. Mokwalelo vraiment shalom, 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 peuple de Dieu. Nzambe azosunga azobatela ba oyaye. Bah, gros bisous à tout le monde, plein de bonnes choses à tous et à toutes. Qu'est-ce que je voulais parler aujourd'hui? Et le tengito lo bali solo moko tengito beta nanu to meka ko beta ensemble. Nangina lo bananu boye. Peuple congolais. Peuple congolais. Peuple congolais. Non, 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 non. Peuple congolais. Peuple congolais. Peuple congolais. Nangina lo bananu boye lelo. Eloko nini oyo esalaka biso bato ya mokili kaka tozala makambo ya mabe. La naza libanda na otosama bademache na nga moke nange na change na bina change fréquentation. Olo tozala kaka na ndako na ndako na ndako na ndako. To change na mwa fréquentation mwa moke ya libanda. Moye tosambela, moye totanga Bible ezaki. Merci Seigneur Jésus na souffle de vie oyo zopesa. Bana na yo bandeko na nga famille na nga bato nyonso merci na pema oyo za kopesa na kati na bomoi na biso. Lelo oyo toye kosolola lisolo moko ya muke mpo naza libanda naza bademache ya kosala naza makambo ya kosala na ngai asala kaka changement de fréquence mwa muke. Nzambe aleka na kobatela aleka na koprotege biso mawa na ye. Oh merci mawa Nzambe na kati na bomoi na biso. Eloko nini tongaki toloba lelo tongaki toloba boye Nzambe ayebi parfois eloko nini oyo alekisaka biso na bomoi na biso. Ezaka un petit couragement. La promesse de Dieu les temps difficiles n'effacent jamais la promesse de Dieu accomplie dans ta vie. Que ce soit la difficulté que vous traversez, que ce soit la situation que vous lekisa, akati na bomoi na yo frère na ma sœur, et qui peut changer dès que Nzambe a accompli promesse na kati na bomoi na biso. Promesse à moto mokili akoki kopesa yo promesse. Mes promesses wana ekokokisama te. Mes promesses à Nzambe soki apesi yo promesse akokende nango tina suka. Parce que Dieu il est possible et Dieu ne marche jamais. Nzambe akosaka te. Dieu il est capable de faire tout ce qu'il peut le faire. Na vie na yo. Alors que ce soit les temps difficiles que tu traverses, que ce soit les temps difficiles que tu traverses dans ta vie, jamais que kolongola promesse à Nzambe oyo apesaki na bomoi na yo. Jamais que ko changer liloba Nzambe oyo asalaki na kati na bomoi na yo. Mon frère et ma sœur, accroche-toi à Dieu. Incline-toi jour et nuit. Même si la durée de la nuit, le soleil paraîtra toujours. La difficulté des choses, Dieu est toujours là pour agir. Les situations médiocres, Dieu est toujours là pour agir. Nzambe abate la kaba oyaye. Nzambe apambo la kaba oyaye. Accroche-toi. Accroche-toi. Ne laisse jamais situation et dominer na bomoi na yo. Kotika te situation moko boye e fanda na kati na yo et dominer vie na yo. Kotika te ke problème et dominer vie na yo. Kotika te ba problème bato bazoloba. Situation bato bazoloba et dominer vie na yo.
qu'est-ce que je voulais vous dire aujourd'hui? Même si que non, mobali na yo abwakisi yo, mwasi na yo abwakisi yo, bana na yo babwakisi yo, bandeko na yo babwakisi yo, bakamaradi no babwakisi yo, kotika te, kolemba te, genou na yo kaka fo betaka ngo na se, genou na yo kaka il faut betaka ngo na se, jour et nuit mon frère ma sœur, kolemba te ko akleni genou na yo na se. Accroche-toi à Jésus-Christ Nazareth. Accroche-toi à Yeshua Mashiach. Yende azali mobundeli na biso jour et nuit. Yende abundela kabiso. Yende alongisa kabiso. Papa te mutakopesa solution na problème na yo. Mama te mutakopesa solution na problème na yo. Yaya te mutakopesa solution na problème na yo. Leki te mutakopesa solution na problème na yo. Tata mwasi te mutakopesa solution na problème na yo. Noko te mutakopesa solution na problème na yo. Oh, Mama Kulutu akopesa solution te. Mama Leki akopesa solution te. Papa Kulutu akopesa solution te. Papa Leki akopesa solution te. Zakaka Yeshua Mashiach. Ni mobali na yo, ni mwasi na yo, ni bana na yo bakopesa solution zakaka Yeshua Mashiach. Ni pasteur, ni sango, ni frère, ni sœur, personne. Il y a que Jésus-Christ Nazareth qui va changer ta vie. Accroche-toi mon frère, accroche-toi ma sœur. Nini kokani na ye nana koloba ete na chikala kosala ilisumu te. Ezalaki na histoire moko na kati ya Bible. Mwasi bandaki bakangaki ye, mwasi additeur, bakangaki ye faka de lui. Olelo biso babengaka ngo te nakangaki ye na ekobo, oui. Naki kolimbisa ye te, oui. Ntango bakangi mwasi wana bake na ye epai ya Jésus-Christ Nazareth, bakuti ya fandi na ye azo dessiner. Ah baye biso alobi ke non, voilà, il y a une femme qui l'a qu'on a attrapé na mbeto ya mobali mususu à connaître additeur. Jésus azo saneti azo yoka bango te, mais azo yoka. Yango parfois soki oza na likambo moko boye okobetela moninga na moko lisolo, to beteli moto moko lisolo, azwi amemi yango ake koloba epai ya bato. Moto bakoka kopesa yo rapport, moto bakoka koexplike yo situation ya moto wana. Fanda nanu tano litoi na yo yoka nanu, me yo koyoka te, oza presse ya kopanza ye, ya kosabola ye, ya kolobela bato nyonso. Ben non mon frère ma sœur, Jésus afandaki ayoki babalobi basi balibanga to bamba ye libanga. Jésus alobi na kati na bino nani oyo asumuka nanu te, azwa moto ya liboso azwa libanga bamba ye. Moto na moto amoni alobi nga lobi nakendeki koyiba, nga lobi nabimaki mpe na mwasi ya moto, ngai mpe lobi ke nafingaki moto, ngai mpe lobi natongaki. Bazwi nini kwi bino bato bomesana kojuge bato, bino bato bomesana kojuge bato. Jésus ayebisi bango simplement, entre vous, il y a personne qui l'a connu la péché, il y a personne qui l'a jamais péché, il y a personne qui l'a jamais volé, il y a jamais personne qui l'a tombé dans l'impudicité. Nyonso na Jésus alobelaki bango. Pourquoi vous condamnez-tu votre sœur? Oh la loi, Moïse nous a dit ceci. La loi. Eza na loi mosusu na kati na bomoi na biso lelo oyo ezokangama biso na biba makambo mosusu ezokangama biso na vie lelo parce que ezali la loi. Loi oyo batapla na kati na vie na yo, loi oyo balaka na kati na vie na yo, loi ya ndenge nini ya famille, basinga ya famille, makambo ceci cela, ezali loi ya ndenge nini oyo basalaki ke non to loi wana basalaki na kati na bomoi na yo, ezali loi ya kiseliba, ifokata, loi ya impudicité, loi ya adultère, loi ya mensonge, loi ya querelle, loi ya jalousie, loi ya hypocrisie,
ya hypocrite loi ya formation qui donc entre yo moko zo sala par rapport sexuel yo moko ba sentiment wana loi ya lesbienne loi ya homosexuel ya kozala PD nous sommes ezali ba loi o batabla na kati na vie na yo bayebisi Jésus que non Moïse nous a donné la loi de Moïse et lobaki bo Jésus alobi ok oyo azali ya liboso asumuka te nyonso bolobi na yo bozwa libanga bobeta yo mutu oyo omesanaka kokondanaka baninga yo mutu oyo omesanaka kofinga baninga yo mimonaka yo lokola nde reine Isabelle la princesse le royaume des cieux eza kaka nzambe le royaume des cieux eza kaka nzambe oza mutu lokola nga okoleka okokufa omoni mabele wana nde mokolo yo kokufa owakamaiasa video libanda te mpona boye omoni mokolo kokufa bakozwa kaka yo batio na kati ya seke batimole libulu bakonzelaka te obandaki kotambola na avion jet privé na voiture na immeuble ya danger na ndako ya danger na ndako ya espace okofanda te nyonso nzuba kokunda yo okosala o ngai nde ngai nde la reine nga moto asalaka nga concurrence te nga princesse du roi princesse du trône soki princesse du royaume soki nini yango wana mon frère ma sœur orgueil nzambe ajusaka mpaka baorgueille. Jésus n'aime pas des orgueillés. Jésus n'aime pas les gens qui sont orgueils. Mikiti sans ambatombola yo. Mikiti sans ambatombola yo. Yo lingi kaka batu soki baza na problème. Kaka yo kombo na yo zalaka chaque jour. Soki yo ozo sala mabe, ozo luka siko akize moninga mosusu. Soki yo oza na problème na mutu mosusu. Par exemple, na pese exemple. Oza na problème nanga oza na camarade na yo loka pe tosolaka na camarade wana oinfiase so camarade na solisanga te camarade na mosusu kwa na solaka na ye oinfiase so solana te c'est comme ça que les gens qui sont na pesi exemple na ngai parce que il fallait kaka na loba neti ngai po neti ngai naza na problème na mutu moko boye ata naza na problème na mutu wana camarade nanga ata na camarade na ye ata soki nga naza na problème na camarade nanga nakolinga te camarade na ye wana to camarade nanga camarade na boya asobisa camarade nanga be non oza na problème na ngai oza problème na mutu wana mosusu te to yo oza na problème na mutu wana oza na problème na mutu wana mosusu te luka ye bofanda nzambe alobi moninga pesi yo boye pesa boye nzambe alobi soki moninga azangi asengi yo pesa lelo bato bakomi trop orgueilleuse ozani eloko moninga azangi asengi yo opesi yo soki ekobeta deja pilala oyebi te abengaki nga awa abengaki nga akeleli mwa 10 euro awa napesi ye 10 euro sikoyo oyo moninga asalaka epa na yo soki okalikele oyo nyonso moninga bando osala epa na yo chaque année asalaka epa na yo mpo na 10 euro oyo opesi ye nde eleki ba oyo moninga asala epa na yo na vie mpo tozalaka reconnaissante. C'est très important dans la vie. Si quelqu'un te donne quelque chose, parce que bapesaka paye yango ye pe apesi oyebi ke nzembo oyo fama te Samuel ayemba yaka kolona na mosaya na Nzambe yaka kolona yokozwa mapamboli ata ngai moko nakoyemba mpona pambama ata ngai moko nakoteya
na kote ya kona kwamba yo te ya kanini pe bongo lista moninga yo pesa ka conseil nini pa moninga pote azala zen yolo ote ya moninga azana mutema moko ya maya komela ya malili mutema ekita ye ozolobela moninga makambo po e blessé ye lisusu take moninga lobelo loko moko boyo comme eya lokuta eza nango ya solo te ezaki nango lokuta po bino bokoma kokota na vie ya bato bokoma kokota na vie privée ya bato lokola tokoma kosola ba makambo moko boye bokomi komona neti boyebi nyonso bokeba na bauta na baoyo bazoyaka bokeba ntango mosusu frère baye koyebiso makambo mpo na mwasi na yo fo vérifier nani ntango mosusu motu wana amoni mwasi nte susu ye aleka na nzela wana alingani mwasi na yo me mwasi no siko alinga ye te epesi ye kanda aye kobeta lisolo comme si aza bula aza ndumba abimaka na mibali basalaka boye aza maudite aza na malédiction aza boye kolinga ye te mpo kaka alembisa mutema na yo yo siko tika mwasi na yo ya vi tanse omona aza mwasi na vi olekisi na yo boye olekisi mwasi na yo ya vi mwasi na yo ya vi akei ntango mosusu mobali wana aza mobali no avi fi wana bazolula mobali wana mobali nazolinga ete mobali nazolinga ye te aye kobetela yo aza ndumba abimaka na basi tezisela abimaka na basi ya bakamarade na ye abimaka kutu na abimaka na mwasi na ye na bakamarade ya mwasi na ye abimaka kutu na bandeko na ye ya mwasi aza ndumba aza sesi abotaka pasi pala yo po oyoki mpe ochiki tu peux tosala baerreur wana na vie tosala baerreur wana na vie mon frère ma sœur accroche-toi à Jésus-Christ Nazareth nzambe aza monene nzambe aza bolingo totika makambo ya bitonga totika kijalousie totika koyinana oza mutu okolekana ntango yo ofanda ozosambela mpo ozotia mpe monoko ya nzambe na monoko na yo o nzambe na lola nzambe na bomoi modio moroi okenda wapi papa fale nzambe wana aza na batango ya bamoïse na ntango ya banoe na ntango ya basalomo na ntango ya badavid na ntango ya baabraham ifale nzambe natikalaka ti lelo ozoloba kombo kaka moninga bokwi omiswani mama lole mwana ekatani yo to otyoka telefone boye matoi telefone avama ekangami na matoi na yo ti ntango motu wana akoya pembeni na yo ndolobi omoni na bandaki kotonga yo na nzosolo bolimbisa ngai motu wana soki ayokeli yo mawa nde telefone ebimi na matoi na yo mpo tika kotonga bolingi kofandelaka bakombo ya baninga bolingi kaka kozala na kijalousie moninga azoluka yo ozomimona ke non yango te ifo kaka moninga aza kaka neti yo fo moninga aza kaka neti yo moninga aleki yo na kitoko loba Dieu merci moninga aleki yo na kolata na taille loba Dieu merci nayebisaka bino plusieurs fois eza na bato mosusu nzambe asala bango pembe bamosusu nzambe asala bango teint clair mosusu nzambe asala bango bois noir mosusu nzambe asala bango mwindo mosusu nzambe asala bango chokolat mosusu mokuse mosusu monene mosusu molai mosusu mobali mosusu sesi boyebi mwasi mosusu nzambe asali ye twi boyebi oyo aza nango te yo okomi koseka parceke yo moto oza nango wi ozoseka moninga yo osala motu yo okela motu opesa motu bomo oyebeta kokela motu mwana na yo ozomema na libumu wana eza parceke nzambe nde alingi tomona bamosusu bakenda kozwara kenda na hôpital basali systeme ya vito boyebi eloko ya mobali bazwi batie na nini na mwasi bazolandela
mais esimbi te efandi te babi c'est impossible. Tomona pe bamindele pe bazwa makambo mosusu pe basala pe ke bakomi mais efanda te. Bana wana batu wana pe balobaka te batambolaka te. Tomona basala bapupe babimisi bapupe awa oyo ya basi parce que basi bakomi trop fier mibali bazwaka bango bacélibataire basalaka yango ebi makambo ekreaki mibali mibali bakomaki na baproblème na système na bango boyebi ndenge ekreaki bango maladi nini epesaki bango. Oyo nzambe asali naturel eza naturel, oyo nzambe asali naturel eza naturel, oyo ya faux eza ya faux. Même toza na mabele to oke kosalisa mabele ekozala pareil te na mabele oza nango naturel. Pokasa te sokoza na mabele munene nto oza vrai chéri non, okozala mpe mabele munene oza no vrai chéri te, okozala na fesola munene mpo oza no vrai chéri te, okozala munene mpo oza no vrai chéri te. Eza na maloba moko balobaki osombi elamba ya 1000 euros nga nasombi nanga elamba ya 10 euros. So nalati na nzoto nanga esimbi na nzoto nanga. Yo olati elamba ya 1000 euros olati boye ekosimba ta ekosimba te. Nayeka mwame mwa munene na ye nzambe nga moko ezolekelanga nazala basituation moko nauti kotraverse. Nzambe kaza munene soki stress moto yesinga munene tokimia kaka nzambe azopesanga pourtant nazotraverse mama moko trop dire so ezalaki bato mosusu anu basi komi komela masanga bamosusu basi bakomi bacrochard bamosusu basi bakomi na basituation moko bo bizarrement menga nazoyikaka piko oyo nzada nani comment s'appelle po patisa ya lobi yika piko ndeko nanga nzambe aza komona pasi okomona bato baotala ngai bato baotala nga baoseka. Donc voilà ce que je veux vous dire. Eloko nyonso tokangamaka na nzambe eza conseil oyo naye kopesa bino naye kokourage baninga nanga mosusu topesaka na maboko ya nzambe tana bapolisie baotala nga baoseka tosokourageaka na topesaka kaka confiance na biso epai ya nzambe. Même les temps difficiles, cela n'efface pas la promesse de Dieu dans ta vie. Même le temps difficile, cela ne s'efface pas la promesse de Dieu dans ta vie. Mambe nanga balandana. Au moins bakuna bakima balandana bakiti na mutuka balanda kimaka balandana. Nzambe aza na situation contrôle na makambo nyonso. Nzambe aza na contrôle na makambo nyonso na situation na vie na yo. Mon frère, ma sœur, komi monaka te yo oza au-delà. Non, ya ke Seigneur Jésus qui fait au-delà. Komi monaka te kozali likolo ya bato nyonso. Soko ozala mukanda eya teke mona mundela aza ya kolandanga. Soko oza na mukanda eza teke neti yo leki bato nyonso na valeur. Non, eza ngonga na yo komatraite bato wana te. Soki yo oza na ndako komona te koleki bato mosusu wana. Soki yo osalaka komona no teke no leki bato wana. Soki yo obotaka komona te koleki ntango yo obotaka okangi maternité na lola. Soki yo moto obalaka okangi maternité ya okangi libala kuna na lola parce que libala te moto kokotisa yo lola to lifelo. Kobota te moto kokotisa yo lola to lifelo. Comportement na yo, façon na yo. Fona kata bato bakomi kotelema kotelanga pamba pamba na komi star na bango kaka. Comportement na yo, façon na yo, lizaleli na yo. Ndengo zo konje konfera nzambe. Ata masumu mutu moko ta kolobaki naza sainte. Nasalaka masumu te, nasumu kaka te. Non. Quand on prononce déjà le nom de Jésus-Christ Nazareth, il faut arrêter de faire beaucoup de choses. Ce que j'ai là qui n'a pas masumu 10, c'est qu'à la tanata 1. Parce qu'il n'y a pas un Zambé, bandaka kochikaka, aujourd'hui taka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8 9 otikala ta na moko ata moko nasala vraiment effort otika nayebi ke eza pasi mpo tika yango nyonso mais sala effort nga loba na nza na nga sembo te naza moto ya masumu nasumukaka na ngai jour et nuit natongaka mpe nafingaka nayinaka nasalaka ekobo nasalaka mpe masumu nasalaka mpe mabe nalukaka mpe lokuta nayiba koyiba nde nanzumi te ayama koyiba nde nanzumi te mais masumu mosusu ebele nga nasalaka ngo mais take nasali bo nzambe alobi ke celui qui reconnaît son péché qui demande pardon sincère son pardon est pardonné. Son péché est pardonné. Son péché pardonné, pardon. Son pardon, il est parti directement vers Jésus-Christ Nazareth. Tout changer façon d'habitude pour vivre. Tout changer comportement d'habitude. Tout changer manière d'habitude. Tout changer l'obéli d'habitude. Tout changer nyonso ya mabe tosalaka na sa mokili oyo ezosepelisa nzambe te. Tout changer mon frère ma sœur. Tout changer. Tout changer. Tout changer. Tout tika lokuta terrain qui jalousie hypocrite. Oyebi ke olingaka no mutu wana te. Mais yebi se ka kalma ke mama e papa e mwana solano za te mwana lina continue na yo za te parce que nazo linga na nga to na sepela na nga na yo te. Olio fanda na mutu to sekisa ye. Okochela ta mutu poison. Okochela mutu poison. Yetse kana sepela kana te mwana continue na za te. Ozo petisa na ba entourage mususu. Osala hypocrite. Ozomona yo saleti boni na yana non omoni bato bazovive na couple na bango bien mais yo ozoya po tobebisa yango ozomona bato bazovive na bolingo na bango bien olingi kwa mwasa naza mabe aza bafandaka na mibali te na basi mibali te abotaka te aza ndumba azabo yo oyebi vi na ye oyebi poko toso abotaka te oyebi mobali naza mabe afandaka na basi te azaka boye azaka babotaka pasi pala ye mpe abotaka te depuis to alinga abotaka mpe tomonaka mpe yo oyebi vi na ye na nzambe na ye. Pourquoi est-ce jalousie? Namoni na poto bana mibali mingi bakomi na songi koleka basi. Poto zaka na songi basi nde bazalaki nango edina. Ekomi basi mibali nde bakomi trop na songi koleka basi. Basi bakiti moke na songi. Basi bakiti moke na songi. Mais c'est pas possible. Comment les gens qui peuvent faire jusqu'à ce point? Oyina frère na yo, oyina sœur na yo, union fait la force. Même na kacha famille. Nuninga ngamono te kozo bonga. Oza kitoko koleka to bota maka famille moko toza ndenge moko to mutamta na ndenge na yo. Ozo yina yaya na yo. Ozo yina leki na yo. Papa yo moko susu bana na yo susu to separa okomi komodi bakuba komisa susu yote. Obebisi via bana na yo moko. Mama yo moko zolakela bana wape obebisi via bana ba. Bana siko bakobongisa bakoyede yo na façon ndenge nini. Mais ça c'est quel genre de nature des gens? Pourquoi tu hais ton frère? Pourquoi tu détestes ton frère? Pourquoi il n'y a pas assez l'amour dans cette génération? Pourquoi? Pourquoi tu jalousies jusqu'à ce point? Olingi moninga bonga te osali qui jaloux. Chakata mundela lobi oui pourquoi? Vous voyez? Zambe abate la biso. Na moni na suki awa. Dis c'est toi les temps les difficiles que tu passes dans ta vie. Cela ne fasse pas la promesse de Dieu qui t'a promis dans ta vie. Accroche-toi à Jésus-Christ. Pas cette indayo na kindumba te ma sœur. Pas cette indayo na infidélité de ce mobile na yo azana ngote azute yo sikoko isiko non ma sœur. Pas cette indayo na terrain te na ki jalousie te. Ki mutema mabe za ntoki. Bo sa ndeko fo pumbwa na likolo zo pumbwa.
soki motema mabe ezaki nzobuti ozokunda moningo na kati ya motema ozoyina yeki jalousie elati nzoto oza koyina ya mabe tochange. Nzambe aleka na kobatela bino, Nzambe aleka na koprotege, kimia Nzambe ezala na bomoi na biso. Na suki awa na kotonga ndaku, Nzambe aleka na kobatela. Plein de bonnes choses. Courage mon frère, courage ma sœur. Linga mobali na ndenge kotelaki, linga mwasi na ndenge kotelaki. Tozanye ndenge moko, mibali nyonso baza ndenge moko, basi nyonso baza ndenge moko. Mokuse mulayi munene ndenge moko, mwindu pembe ndenge moko, métis otutu ndenge moko. Yaka ça dépend ya mobali na mwasi na ye ndenge kozala naye. Naboyi koloba mingi. Yaka ça dépend mwasi ndenge kozala na mobali na ye. Naboyi koloba mingi. Boyebi à quoi je parle, ça change rien. Vous connaissez à quoi je parle. Nzambe abatela biso nyoso, kimia Nzambe zana biso. Gros bisous, je vous aime autant. Plein de bonnes choses. À la prochaine, on se verra. La clinique, ma petite vidéo pour vous dire que non, même que soit les temps difficiles dans ta vie, le Seigneur agira toujours. Cela n'empêche pas la promesse de Dieu que puisque agir dans ta vie. Nzambe azana biso, Nzambe abatela biso nyoso. Gros bisous et je vous aime. À bientôt, on se verra. Merci bien. Batu baza kotala nga suka na komi star na